Dire ye Congo Congo art ezala Congo art na mutu na ye par rapport ya ingratitude ya Fashi. Eza mabe te. Toyebi yo pa Herman Kasongo. Président Herman topesi ba mbote place wana. Aza trop na ba film. Le président etiki ba érosion na kati ya Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama étudiant na baprofesseur monde entier oya tosabone bamusicien bacomédien politicien commerçant tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama Tracy Belchika Claudie Siko ingénieur oza besoin na baganga sika mpe bafilme nouvelle série c'est na Barcelone TV nde solution oh, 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 oh. information ya sure eza nde awa ye mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala bapapa mpe bamama étudiant na baprofesseur mbote mingi bandeko balandi ya naomi barcelone tv ya boss de boss naomi barcelone e mpo na nini te na rk muchanga champions league papa na bark papa sile mokonzi ya lox ya soin nde tolobaka e merci na ndenge oza branche scotché na émission na bino kitoko invité face à lalou oyo ekumbamaka bongo na lalou maleba la bière autrement dit monsieur flamingo mwana na bino leki na bino yaya na bino et merci na fidélité mpe na considération mpe na confiance oyo bopesa biso na Naomi Barcelone TV. Merci beaucoup na bino nyonso tout et merci beaucoup na ba fanatique tout bolingaka biso. Bo continuer toujours kolinga biso et Fatou napesi mbote na Fatou en direct ya États-Unis. Babi Fatou mwana bata mama Betty hein, en direct ya États-Unis napesi yo ba mbote Fatou mwana mama Betty. Napesi ba mbote na mama fa, mama mama Titi Kifuani lipasa ya mama Mimi Swami la Suarez e bambote na bino yango wana mbote na rk muchanga mobos champions league e lelo toza wapi lelo nabaki tokolakisa bino bacommune ya baacteur na bino na baactrice na bino oyo bolingaka makasi e lelo na na commune ya kasavubu epai wapi naye koluka moko ya baartiste comédien oyo boyebi bolingaki mpe mingi asalaka mpe succès mpe azosala succès na ye kasi lelo e lelo toye koluka ye nde tobeta nde masolo e naboyi natanga nkombo na ye mpo ekobima eh, ebima mwa genre banini non sepela tokotanga nkombo na ye bien tokodevoile ye nga na bino ensemble na plateau na ngai donc merci beaucoup na real déjà jérémy cam merci na mosala kitoko et merci na babone nyonso tuwe na confiance bopesa biso e mikolo toloba boye nakokosa nyonso tout mais sauf conscience na nga nakokosa yango te lalu maleba le professeur de la bière mwana bato ya bamama mwana bato ya bapapa et merci et déjà avant to avant tokɔta na plateau nakosenga na réel na biso ingénieur mbunga merci na mosala kitoko otiela biso nanu extrait ya répétition bomona niveau makambo eza ebon sikoyo tokozonga na plateau merci beaucoup pesanga le meilleur na yo naza juste kaka na besoin ya face namona ndenge ezo varie pesanga yango nakoleka te soki evarie te tolali wana pesanga le meilleur na yo merci mpona bandeko bazokoma eh, dinda yango lisusu kamwisa bato aza wana ya motu ya kei ya motuya akei ya motuya akei dindelanga yango expression faciale naza na besoin parole te naza na besoin corporel te face na yo kaka nde na nango besoin ebanda kovarie réalise eloko oyo réalise eloko oyo avant napesa parole na choisir yo opesi nga ba belle parole ba parole moko douloureuse dash naza na yo parole. Tu es parti. Tu as accepté de partir et de me laisser. Mais est-ce que tu t'es rendu compte Il n'y a pas son PC. S'il te plaît, je t'en supplie, réveille-toi. Réveille-toi, maman. Ne me laisse pas, s'il te plaît, je t'en Non, non. Ashley, tu peux me dire la vérité Qu'est-ce que tu caches C'est ça. Je te pose la question. J'ai dit oui, Fâché, j'ai dit oui. Ok. Maintenant, ce que je veux, je veux que au moment ci, après avoir chez Nayo, nalingi otikala yanga. Donc, ce que j'avais fait, bon, c'était par l'ignorance. Ami nanga, mais euh, car nde tosui tosali yango, donc je pense na otika lisusu te, na obima te. Ndenge oyokaki nga bien, nga mpe nayokaki obi. Tout avoué chez ton nom. Hey. Oui. Hey, Fâché. Oui. J'ai toujours rêvé de t'avoir comme mon homme. Ah, non. Qu'est-ce qui manque? Ah. Eh ben oui. Eh, tokei tocontinue yango. Hein? Siko. Olingi ocontinue na ye? Non, le meke. Ouais. Le meke. Est-ce que est-ce que na kati ya ndako par exemple oza miel te? Oza miel te omela na omela. Oza yango te. Fâché, oza yango te. S'il te plaît, je t'en supplie. Avant peut-être tokota na te. Hey, hey, hey. Dis-moi. Oui. Hey. Oui. Miel namela pourquoi? Peut-être que j'étais là. Natiaki poison na bassin na ngai. Mon homme m'a envoyé na empoisonné parce que alobi ke yo ozala contre ye na baaffaire nyonso okosalaka. J'ai pas voulu te tuer, j'ai pas voulu. Je regrette parce que tu me dis aujourd'hui que tu m'aimes. Moi aussi je t'aime, je t'ai aimé toujours, je t'ai toujours. Fâché, s'il te plaît, je veux que tu parles tout d'abord. Et voilà, merci beaucoup na Real déjà nde tozongi na na plateau na biso na yebisaki bino lelo tokiti na Kasavubu place wapi toyei koluka moko ya bacomédien makasi mpe basala succès mpe bazocontinue toujours na succès na bango e botomona déjà baimage elema oyo botomona wana ya répétition. Je crois que bocomprendre déjà invité na biso na kati ya kingakati ya lelo. Et merci beaucoup na momboso RK Muchanga Champions League et na Naomi Barcelone bambote yango wana et bambote na Jiveshinto et le père de jumeaux Babi, merci beaucoup na soutien, merci beaucoup na papa Louison Ekofo, papa Louison Ekofo. Merci to c'est la ndongo lobaki et déjà réel sur la même morale na yo, bofongola déjà pona na telema pona koyamba déjà invité na ngai na côté déjà na plateau pona pona honneur fongolanga déjà nayamba déjà le président Fâché Kalombo. Le président Fâché Kalombo déjà osala entrée na ye. Ye nde tokosolani lelo na kati ya kingakati. Le président Fâché Kalombo. Abi le président ye président ya Congo parle. Ouais, prise. Ouais, santé ndenge ni prise. Ouais, kimia ezali na Angola Nzambe. Angola Nzambe. Ouais. Ah, Fâché Kalombo ye mikolo mwa mingi mwa mikolo eleki. Nitobaki lelo foto azonga lisusu na kingakati. Prise okofana na yo déjà place na yango yo. Fana na yo. Ela. Babi na ndenge ya couleur mosusu lelo toye lisusu koluka président Fâché Kalombo et président liboso ya bafanatique na yo balingaka yo babone ya Naomi Barcelone nayebi kava tobanda soki oza na elongo na bango. Wa mbote ebele na bandeko nyonso bozwi occasion ya kolanda biso. Tozalaka fier ya kosala mosala oyo, soit ya koleka mpe na baémission oyo toyebiki bino bokotala, bino nde boappréciaka biso. Donc merci na bino, merci na bafanatique nyonso ya chez FK Faché Kalombo. Donc et puis bafanatique tout, baabonné tout ya Naomi Barcelone TV. Donc voilà quoi. Et merci beaucoup. Et nga mpe na profite bongo napesa mbote ebele ebele na Josi Aker, Josi Aker, mwasi na pembe, leka Francine, mare double ya biso, bambote. Et président, tokiti vraiment na répétition wana, siège awa, namoni ya chaud, yo moko azopesa yango vraiment, ozolamusa mpe na bana. Mais namona yango te na bagroupe mosusu, baleader mosusu bafandi charisme na oye JB, mais limoi yo na yo kuto vraiment yo moko ozoningisa. Secret ezalaka nini? Nayebaka ke naza artiste, en dehors ya kozala président, naza artiste oyo devant bafan na nga naza président te. Donc il faut napesa bango le meilleur oyo ezosenga. Donc, le meilleur yango eutaka à travers répétition, parce que la répétition est la mère de la science. Donc yango wana quoi, soki moto azosala babiloko moko abongo ki danger, eza erreur grave. Donc après, baprésident ebele basalaka erreur, bakomomona ki président ezipa, donc ekoma kochapeauter ki artiste na bango. Or non, lelo oyo okozala na mboka moko, oketa mosusu na mboka moko boye, okende kodéfendre ki président na yo te, okende kodéfendre savoir faire. Donc yango wana, il faut artiste du jour au jour amultipliaka boulot na ye, acréaka, alukaka du nouveau. Ozo comprendre, lobi bato basepelaki na yo na nini, lelo bakosepela na nini, lobi okuna bakosepela na yo na nini. Donc ça, un peu ça. Et voilà, et Congo Art déjà ba pièce déjà bozo tourner tourner wana, pièce nini na minso? Tozo tourner tourner déjà film oyo ezalaki oleka, eza Poison, oyo etikali épisode ka moko fin eleka lobi. Après yango toentame film na biso ya sika, tosi totourne. Po d'habitude nde totournaka saison na esprit kaka ya nzonzi, nde totournaka une semaine bamo plein, tosisi film mobimba. Donc totournaki déjà film Eratum oyo ezoya. Eratum? Eratum. Elakisi nini, Eratum? Eza na latin, donc elakisi œuvre, elakisi erreur oyo euti à travers œuvre moko boye. Donc ou soit erreur oyo euti epai ya moto. Bon, voilà. Eratum. Eratum. Bakana batitre moko ya barare. Kasi kokode nde esprit na ngai te, kokode. Une fois naoyeba boss na biso Yves Lubamba, napesi mbote mpe bisika azali. Donc aloba na ngai bi ah, omoni babiloko na bino kokode wana na ndenge ya ba nord kote oyo, na ndenge ya YouTube esimbaka mpenza te. Mo bandeko balingaka biloko ya ba lobano moko clair. Ntango mosusu papa tuti mama, comprendre, mama tuti papa, lobano clair bongo esala bien ke ya kokode. Sikoyo yango nakotisaki yango na bafilm oyo naza kosala na Top Vision. Nakomaki kosala banini moko clair, ozo comprendre, batitre moko clair. Mais sikoyo na ndenge ya Kine, c'est lokola eza style na biso, eza oyo nga nayekola mpe na préféré bongo. Donc nakodaka kaka, natya yango kaka na code mpo bato base pose baquestion. Du moins awa kutu nalobi ntango mosusu, mais eza moto mosusu Eratum akoki eluka yango mpe na ndenge ya Google, aluki yango na ndenge ngai ndinga kopesa bato mwa exercice wana à partir ya titre. Donc voilà, partir à titre et toi na Kingakati déjà, soyez la bienvenue. Soyez les bienvenus na Kingakati. Merci. Vous devez Kingakati ne Kingakati. Voilà. Kingakati tu ba photo to poster ne ba questions ya na de part et d'autre. Bo tenir nga vraiment rigueur te, to bandi sko émission na biso. Déjà to banda déjà ba question. Donc on a 5 questions pour tiko osala na musala na yo. Kotala radio kutu en plein boulot et na fongoli déjà page. Voilà. Question eza tellement ebele mpo lere bamonaki otie photo ya Yache. En tout cas, félicitation kaka na bafanatique ebele ya Yache. Merci. Balingako mpena mingi. Soka. Nde. Malgré, malgré. Malgré, malgré. Ouais. Malgré, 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 tolobela yango mpe malgré, malgré. Déjà, première question. Bonjour Lalou, bonjour Fâché, bonjour. Bonjour. Bonjour Lalou, Ibsa Fâché, I love you. Bali I love you. Merci déjà. I love you eza mabe te. Nabiyebisa Fache Yache I love you. I love you too. Première question. Nathalie, Nathalie Babia. Nathalie Babia, la civile, merci la question. Abi, otuna Yache. Atotuna Yache. Maman, on trop na na lipasa na yo. Baototala Nathalie Babia, baototala émission moko oyo lipasa na yo nkombo ya Ernest Tumba Cordon. Abi aza lisusu na aza lisusu na groupe te par rapport ya ingratitude ya Fache Kalombo. Nathalie Babia alandaki ndeko mo makambo oyo ya makambo nakoki vraiment kosalela yango baémission te, akolobela yango te parce que lui, c'est mon frère. Soki nazoya lokola nakomisi anniversaire mo boye, ye alobi na émission, nga mpe na ye nalobi wana. En tout cas, c'est comme si naomiyeba te ou soit naoyeba mpe makambo naosala te à travers mpe baconseil ya baninga mosusu neti bagéri Matondo. Ozomona ntango amoni baémission mwa bongo, atalisingaki te mwana mai bokokende na makambo boye te. Apesi conseil de part et d'autre, bokokende na makambo boye te. Donc eza eloko tokobetela yango kutu te ke o ingratitude. Soki alobaki bongo, kola komisama. Soki mpe alobaki bongo te, kola komisama kaka. Mais brie bato mitu, et surtout mpo biso nyonso toyebi, omoni Fache Kalombo, omoni Cordon Ernest Tumba, subitement kaka mbala moko boye ya kokabwana mbala moko, et puis na baterre bakei donc. Omoni Lalo, en parlant de l'ingratitude, bato oyo bayebi batalaka biso na ndenge yo moko ovandi awa na bato tu, bacomédien, bafani ya libanda na ya awa, bayebi ntango mosusu batémoignage oyo ye moko Ernest bapesa. Bayebi batémoignage apesa mpo na nga. Lelo subitement nini yango échange, langage yango échange kaka boye na eloko oyo nasali te, nayebi te. Langage yango échange kaka mbala moko boye ndeni. Donc eza nango yango te, eza yango te. Bato oyo bayebi, bayebi, ozo comprendre. Donc bato bayebi, bayebi, bayebi ke ngai te motu bakoki obenga ingrat et c'est ingrat. Na ingrat par rapport ya Paris, ye mpe asali groupe na ye, aye azwa siège awa, yo na président d'Acosta boboyi, bodiabolise gérant, babengani awa. Te, toboyaki. Ingratitude euteli wana te, toboyaki te. Nga kutu na kati makambo wana nayebi yango te, nayoki kaka ndenge tia banda orepeta. Nga nayokaki na nga parce que nakosala biloko ya bongo pourquoi? O nga na ye, nga na ye déjà tokabwana na ndenge ya groupe, mais na ndenge ya boye ya kindeko tokabwana te. Toali tozali na sens nini? Tozali na sens nini? Soki tokutani, toza binemi te. Tokutana, tosololaka, tovandi boye. Oui, oh. Mais botango na oloba boye, botango na oloba boye. Bato baotala, batalaki bémission, bémission, bémission. Ntango nazoloba boye, Tumba nde nayebi ke akoki otala mpe, ozo comprendre. Ntango mosu akoki otala po émission ezalaka bongo, otala ko mpo otala te, akoki otala. Donc ntina oloba yango, ayebi bien makambo nalobi eza vrai. Bon, à peine kutu touti kokabwana, mais osali film oyo ye akomaki epa Vincent. Moni na tourne ntango nayoki soki nazalaka, tozali donc tozali. Soki esengi, nayoki kutu ke asalaki ntango asalaki nini. Accident naoyoka kaka likolo likolo asali accident ko ye moko atikalaki koyebisa nga te. Nayoki mpe azo se déranger ke ase déranger ke soki na mutu ne te mpo ya nini ase dérangeaki ke ah nasali accident ya abengi nga te, okomona. Donc moto ayebisa nga ase déranger nango, c'est que famille et donc singa wana ebendanaka mekatanaka te. Famille, ouais. Ah, oyebi ke ya shendre azobomba. Abomba nini? Ya shendre azobomba po omoni makambo olobi ya Vincent awa atiaki yo, mais sikoyo kotia yo suli te. Wana edépendre na ye, nga aza problème te. Parce que ya toujours nga pena te baquestion mpe nanga te, nazwaka baquestion ezowuta oyo bato batalaki. Wana ezodépendre na nga te. Atsawa trop na bafilme. Yango ngai notie na bafilme ndeni ye mutu mokomi filme, ye mutu mokomi bafilme nyonso awa ya Congo awa. Donc filme à part oyo biso na nini, bafilme kotisa mosusu na Top Vision, ye mutu akoma ngo. Na biboye tosala casting, tosala casting na ye, ye moko mokomi filme. Soki ozobisanga totya ye te na ndeni, ye moko mutu akomitya nano, ayebaka ye te ya nde nini. F awa nga na pointe awa, yo opointe awa, yo opointe awa, à l'aise. Mais na suka nango Lubamba Lubamba gangela. Abengana nani? Ernest gangela bino. Wana ezalaki babiloko mo boye ntango bango babendanaki mwa kobendana na Matuza, ozo comprendre, babendana Matuza nde boss asepelaki nango te. Mais boss akotaki yango mpenza te, mais asepelaki nango te. Oyo ayebisa ngai kaka te, ntango boza bacamarade, opesanaka baconseil, même si Matuza ntango mosusu asala ye mabe, mais ya koya koloba biloko mwa ndenge wana na télévision, c'est pas propre, aza mokolo. Ntango apesa ye conseil wana, nakomiseli ye mpe conseil, ezalaki na ndenge ya bien, ezalaki te ke boss alobi o te, ye lisusu te, nangi namonaka esuki te. Malgré Ezalaki bongo te. Malgré oyo bainterpreta bamakambo ya faux. Te, moto interprète oyo eza mpena ndeko ye moko moto azoloba. Alobi nini? Aloba pourtant yo ozalaki wana motu na ye, parce que yo na Top Vision ozalaki na mwa considération par rapport ya Ernest, po toloba ozalaki na considération par rapport ya Ernest. Est ce que babêtises na tie leka wana, yo atake motu na ye, ozalaki na mot à dire ya oloba moloba tobetaka? Te, soki alobi bongo, ye moto alobi, obi ye ye moto alobi. Soki ye moto alobi bongo, ngai na kokamwa, comprendre, na kokamwa mpo ye moko une fois ngai nayoki ao témoigne mpa moto alobaki: ah, F na Top Vision, ntango tozwi makambo na Matuza, azwa temps ebele, aevitaki ku kosala filme. Mpo na nini? Oyebaki ke nga te motu na okoma ngo, nga te motu na osala nini, eki nga na kojoue te na kati, ozo comprendre, par rapport babiloko bato banda otindika tindika epa boss, ye mwana wana pena ifo boye, mwana wana ifo boye. So nga atali boye motu na nga, ah, nakosala ndenge nini? So otali filme tosalaki Niongo ya mama, donc azalaki wana, adirigeaki, ozo comprendre, majouaki te. Mais donc ye moto ayebisanga, avandisaki nga: yaya, oza obligé te ya kovanda kaka boye, kosala kaka bafilme, ya kosala lisusu ya kosala filme te, mpo nga na kojoue na bafilme ya Top Vision te. Sala wana. Moto apesaki aval, c'était lui, po totourne Niongo ya mama, ezaki ye. Donc ozongaki makambo nyonso oyo eza à côté. Ye moko. C'est nga nazo expliquer clair, naza franc na makambo na oloba. Mais esali mpasi quand même, président, esali mpasi. Tali ndenge bozalaka vraiment, est ce que makoki kobongisa te? Po partout betiraime ezalaka, même famille kutu bato baoswana, baobongela bongo, pourquoi babino kobongisa ye te? Te, na ndenge ya groupe, kokabwana ya mabe te, ya mabe te. Eza kaka ke force moko boye ntango esanganaki, ozo comprendre, esala esa eloko moko boye. Ntango ekabwani, force ezala nango, mais force oyo mpe ekozala nango. Mais eza ndenge moko te na ndenge tosangisi boye, ozo comprendre wana makambo nalobi. Nayebi te soki na tape à côté. Na reconnaître bacapacité na ye, na reconnaître bavolonté na ye, baeffort na ye, bafinance, côté côté finance, ozo comprendre nyonso wana. Nayebi ke donc il est fort. Traité brouette. Brouette nde traité brouette. Biso nyonso toyebi brouette. Brouette emema zelo, emema nsima, mais jour ndako esilaki. Brouette nde na comprendre lexi. C'est-à-dire ye Congo, Congo Art ezala Congo Art na motu na ye. Congo Art ezala ezala Congo Art nde Congo Art efonctionnaka makambo banini se. Te, akuteki Congo Art ya koki. Congo Art esalema déjà, bato barepetaka déjà. Problème ezalaki que Fâché par rapport ya bafilme na moment wana, mpona contrat nazalaki kozwa temps libre te. Ozomona po ngai mingimingi na recruter bato oyo bayebi osala théâtre te, donc nazwi bango mpona former bango, mpo badésecteur nga kokoka bango mpena désecteur ozala ya bien, ozala oyo ntango mosusu kuna basali yo faux wana nde nazwi yo. Mais soki eza yo nde osali faux kuna, nazwa yo te. Ozomona na ntango wana sikoyo motu mpendaki apesa pinchi na répétition, alandelaka groupe, makambo nyonso azalaki te. Nde nazwaki boule, nasala nini? Natika nde sikoyo ye nayebisingaki te kotika te, tokoba lokola motu place wana aza te, nga na porte garant ya kozala wana. Comprendre sikoyo. Ezalaki nde makambo. Bandeko, biso tolobaka makambo toyoki. Et puis faki toyo tuna ya shepo babi vérité, bayeba yango kaka pa mokolo nango. Omoni, donc nakende déjà na deuxième question. Bozo comprendre biso dande tokokende na biso ya chez bien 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 réfléchi nde baloba. C'est voilà, ça la deuxième question na nga. Donc là to dérange trop te. To dérange vraiment. Ezalo leze. Voilà. So dans la pause. Nasilisanga mama Lise atalaka émission tosalaka kuna na Bibwa kuna. Abi félicitation, courage wana nasilisanga. Mais ayokakisa eloko moko, abi lalu tuna ya che ya na parti moko. Patrick Konga alobaka ele tosalaka émission wana, abi tout ça c'est Fâché ye moko apesaki opportunité na bato misusu, elobi bao balukela ye lelo. Abi ondenge bapesi Patrick Konga raison. Donc nayebi te place oyo ozokende, okende kaka na place moko boye ya polémique. Polémique, bango batuni baquestion, babondenge bapesi Patrick Konga raison. Bapesi ye raison par rapport ya par rapport ya ndenge alobaki. Nga nakoloba, est ce que abalukeli nga? Balukeli so, abalukeli nga seke eza atie nga mandoki, akomi koattaquer nga wana nde nalobaki abalukeli nga. Soki mutu alongwe na groupe, parce que kobosana te lalo Tumba Tumbale azalaki président avant Congo Areza. Olanda, avant Congo azalaki président. Sikoyo déjà gu wana ki président atambola nango, azalaka nango koenvie ndenge nini? Déjà eyaki gu wana, eyaki gu wana. Sikoyo ntango aye kozongisa groupe na ye, na okamwa nini? Na okamwa te. Te, ya mabe eza kaka elongweleli, comprendre, elongweleli ayaki te. Ngai ntango naloba ke ye alongwe, alobi ke non, soki asignalaki o Fâché azoba, soki ifale na signale, soki na signalaki bana nyonso ya groupe anga bakende pana. Sikoyo ngai naseka nanu. Natali kolongola oyo ngai naoloba, kosolola engai ezala ya groupe te, ezala kosolola biso chef. So eloko ya force ya kolongwa na bato nyonso wana, yango problème ne te, e problème na nga te, wana eza problème na ye moko, ayebi force na ye. Mais Kosolola nga na oloba wana ya biso mbale. Otango toyokanaka akoma kosala na nini na Congo a tozalaki na motu te. Moni tozalaki na groupe te. Tozalaki mpe kaka biso na kati ya chambre tosolola yango. Sikoyo soki ezaki eyaya nayoki esala groupe ezali soki combien de minutes? Eloko te. Namona bato mosusu ntango mosusu baolinga bacrele biso bapolémique babiloko mwa sese tokóma na ye mpena ke so aleki boye nga atie elongi mopanzi ye mpe atie mopanzi. Donc oyo ntango mosusu bato bazosouhaite yango wana eza partir ya elongweli. Ozomona soki ye alobaki ke te yaya boye boye naki esala yoka sina yango ngai nazwa pouvoir ya oloba na ngaki o f monteke moto wana moto mabe amoni moto wana te ta alobi boye te asali boye te asali boye. Nga moko sikoyo na ngai naza nani défendeur osala nini ke te tosololaki tosololaki yaya ifale asala makambo na ye. Voilà. Donc bon, ozobake te napesi Patrick raison te. Ozomona napesi na Patrick quelque part bapesi ye mpe raison parce que lobi alongwaki asignelaki yo te. Oyo nalobi kaka ke ya mwa mabe ya ngo wana te nga apesi napesi raison te. Napesi raison te. Donc alobi kaka ke oyo esalaki mwa mabe, c'était ça. Voilà. Talaka nde toza boye te ndeko na ngai. Pourquoi tozalaka oyo ta mosusu kotala nga avant kende ifo olakanga eyeyaka important. So namona oyo kotala nga pour ote mo bandi okende oh oyo kamwa oh nini yango etelemisi la logo akemba moko. Ah donc yango wana ezaka exemple moko na oyo nazolobela. Et voilà, na biso mpe bandeko oyo tozalaka na baninga, soki esimbi te esimbi te, tokoya tokosolola yango. Po l'heure tobandaki tobandaki bien, pourquoi l'heure tokokabwana tomema yango na bandenge moko? En tout cas esalaka mpena kitoko te. Mais na ye na yo okuta mpena Congo Art en forme, namoni travail, namoni baacteur baactrice po toyokaki ekendeli ya président etiki baérosion na kati awa. Il paraît etiki baérosion, yokanga so baérosion. Mais na ye natali érosion eza te, namoni vraiment baacteur to chef 36 azope 36, chef 36 azopesa mpena makambo kitoko. En tout cas nayebisi yo eza bino bato bazolobaloba, botika makambo koloba. Oyo yo olobi okuti groupe en forme, eza ebele bazangi awa oyo bamisu baza malade banani presque te, surtout bana basi. Donc bamare na biso baniclete baniclete lutete bade niclete mwa monene azali azola na Niclete Lutete. Niclete Lutete aza malade, banani ba Nana Ipanga baza malade, ba Belgrace comprendre ba baza baza mwa ebele na bosani Joyce mpe namoni ba lumière comprendre. Donc Joyce Nzenze ye azala na nini na repos, bapesa ye repos. Ouais, donc moyen asala babiloko oyo eza nano te ti ane wana. Voilà, donc yango baza baza mpena mo ebele oyo baye te na répétition. Donc groupe ezali grand complet. Omoni nga mpo na nga travail ezalaka likambo ya masse kutu nano ya bato te, eya problème ya qualité. Tosala mosala bien, topesa eloko ya bien na public. Tokozala na biso même 10 même 7 casting ya film, eya bafilme mosusu esengi mpe bongo. Tomona bafilme ya mindele mosusu, omoni mpe ezalaki bato bajoue 3 du début à la fin, comprendre. Biso nde ta mosusu na bastyle na biso tosalelaka, faut tozala 37 na kati ya film, faut tozala 20 na kati ya film. Donc toza censé kaka te ya kozala ya tozala soki ebele ebele ndenge nini. Nde toza boye nde tosali film ebele baza na bajoue mpe kaka nano te, bajoue nano te. Tozozela sous saison tozala film oyo ekota ti tokóma ta soki na ba 3 4 4e épisode, toyo tourner sous saison mosusu nde bandeko mosusu batourne na bachaîne YouTube. Wana bachaîne YouTube oyo exigeaka te ke il faut Ebakata azala, Gabriel azala, Videl azala. Voilà. Bon, omoni, nga naloba yango frère te, nde toza boye. Tolaka moto ayebani, na bango nde bayebani te, bande moko te. Moto ayebani, basepelaka na ye déjà, batalaka ye, balingaka ye. Ye sikoyo nanu ndenge aza boye, aprouva nanu eloko te. Ozomona? Donc bato bakosepela na ye ndenge nini? Fo baluka bakonsome ye nanu. Parce que okokota mpe na kati ya banzonzinga yango, yaka mpe nzaka te. Chance boulot na bino mpe epuis na boulot na kopistonne wana, simplicité, voilà. Étoile mpe, étoile mpe komoni eloko ta mosusu oyo ebatelaka, oyo ebundelaka mingimingi ya che, eza simplicité na ye. Voilà, donc wana mpena kote wana yo. Nga bayebi kote kutu ozala impoli, ozala soki nani, omankaka mikolo, kachalaka yango te o. Donc c'est ça. Mais du moins oswana no bakambo bamaster no. Lobi? Bamaster no bobebanaki. Banani? Banani? Oh, tosalaka no émission, yo mo oyebiki na bamaster no wana, moto ekendaki mami mami, yo natuni soki bobomi. Bamaster ngo? Master na yo Tridon Bay Mobutu. Te, mama wana toboma te, mais eko eza mpena na sens te ya kolobela kolobela yango. Toza bato na se ya moi, olimbisa. Yango bassesse, oui, non, sans problème. Parce que pardon, il faut ye nde moto asenga, mpo ye ayebi ke FK motu na ye ya depuis ye nde moto abandeli mabe. Ngai bandeli mabe te. Ngai oyo nakoma kosala na émission ezalaka korépondre par rapport ya pasi oyo nayokaki yango wana. Mais ye moko soki aluki kimia te, af eloko wana talaka, namoni edérangeaki yo, olobi lobi fort na baémission, mais boma kaka wana sur place, tobomi. Donc akosalela ko kaka 45 secondes na peine normal. Yes, avec votre permission, ceux de reçoit des acteurs ou actrices, moi des questions kaka, plateau à ceux qui osent. Quoi, problème te. Mama yaka suprême. Nalinga mpe lipasa, nasengi lipasa natuna eloko. Dido. Bo babengi Dido, bino mbali boningi papa ndenge. Suprême yaka, nabengi yo. Voilà, towana Congo Art, Congo Art etambolaka boye, tomoni basoda ya Yashe. Bonjour maman. Suprême, hein? Suprême, yoke te, yo nandi cordon. Congo Art nde makambo. Eza école. Te, groupe nyonso yaka nango makambo. Bongisa groupe nyonso yaka nango makambo. Yo mona te, bato tu baloba biso nde makambo, biso nde makambo. Bamisusu mpo mona boye e biso nde solution. Voilà, yaka edépendre kaka nde motu na motu aolobela. Eza kaka ke ye apona ne Yashe. Eza choix na, eza groupe oyo ye aya kokota, ozo comprendre? Yashe akendaka na bino na contre cœur te? Motema prison, nayebi te, asusela motema molamu wana ya afongola ta motema. Bino olobaka boye, elobi ya kolongwa ndika bizu émission, azalaki boye, azalaki boye. Moto soki aza malamu, fo koloba bolamu. Joué na film oyo eleka? Oui, na joué na Erato. Erato? Non, na film ya Poison naza. Erato? Oui. Erato mezoki elokwa piège te chez toi te, la tumba Eratumba nga nde personne balingako. Bango nde kaka boye, pardon, bapesa nde bambote. Bango nde baza boye, bayebi ke ya na eloko moko nayebisaka bango, éducation nga na nango, yango nga na transmettre na bino. Ozala oyaki impoli na ndako na bino, yo oza moto ya bajeton, moto ya ndenge nini, awa okotambola selon nga. Parce que omoni mutu wana, donc nga mona abengaki le tout puissant cordon tumbale. L'homme de désolé, ya faux. Place bokokutana na ye nyonso, respect. Et surtout qu'il ne plie les cordons, il est le président, donc respect, respect. Oyo oyokaki amanke ye, eza omanke makambo ngai na ye esuki biso mbale. Sikoyo soki okoti yango na loyenge papapapapapa ya fineli, olobi omoni sikoyo ye na dadi na yo bazobetana, oyebi ndenge esala. Ah, donc eza nango important te. Ok, hein. Moi, des personnes rapidement balingako. Merci beaucoup. Euh, napesi mbote na ma copine chérie Daniela Bila, trois fois bébé depuis Afrique du Sud. Rifine Zola, mon ami privé depuis France, nalingako mingi. Talaka yo. Mwana batayashi. Eh, bazwi wapi? Kitoko, merci beaucoup. Tozala les, les jumeaux. Les jumeaux, les jumeaux babi bino baluka makambo ya les jumeaux oyo. Nasali susu nini? Amoni amoni président na nzela bino olobisa bonjour aboyi. Nga mona misu na ngai. Ba président baza ebele président na Président nani? Président nani? Double face, pardon. Omoni bina président et puis et puis eyaki entre bido bi abel. Amela bina tirbo. Président wana eleki. Napesi président Sam Chapelet mbote ebele, le président Chapelet ba coup de chapeau mbote ebele, mais sinon ça va. Ouais, ça va très bien par la grâce de Dieu. Eya bongo, eya solo. Président biso nakozala na veve naomela namoni ete eske miso ekutana pasi pala nga omela miso ya na se miso ya likolo te libela esi namoni moto ya salon na bato tu oyo baolekana ezali bien ndimi teke bamonaki so bamoni ye wa donc wa baza pene obligé ya kosincline po wana aza peine wana mia papa nakozala te bakobebana kutu te eza ntango mosusu biloko kaka nde naoloba bato bayaka na baintoxication bato bayaka na biloko oui papa eza biloko bakoyepa sam chapeliku bayeba se papa ya ndeni bana na koto boye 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 ntango mosusu na makambo wana ngai nayebisa bango na bi oyebi le fait ya bino koloba ye azoloba alobaka mingi mpo na bino ya lipamboli te hmm. ocomprendre wana bana oyo barespectaka ye oyo mpe soki bakutani na nga barespecte nga donc bino fo bopesa ye respect soki amoni ke bino bozosala makambo seke nga mpe ntango mosusu na derrière seke natindaka bino donc nga nakofanda boye te natinda moto okende osala eh, nga atinda makambo ya mbongo hmm. eh, mambo ezanga mbongo wana eh. natina te okende omanke moto mpo naga nini nga zo nayoka ndeni te nga awa na buder te bayebi naza buder te nga zo namoni motu azala supérieur azala inférieur yango wana esala les jumeaux en tout cas mikolo félicitations please en tout cas oza vraiment na bataka na groupe et surtout bastar eza félicitations ola tomona deya badidobo ya belle boye bajoyce tozomona ba tozomona ebele donc eke vraiment bien mais eloko ngai nakosenga na bino succès edepasse bino te bino nde bo bino nde bogere succès hmm. non te ngai naosepela déjà naolaka babone na biso ya naomi barcelone tv semaine prochaine tozala na les jumeaux tozala na les jumeaux un bon télé réalité tokosolola na biso po simplicité na bino naoyoka yango vraiment na matoi ya bato c'est bon moi, moi deux trois personnes bazalingaka ouais topesi bato tu balela biso bana ya she bana ya mukishi mutu boye ka bakana mbeli bazokasi mbeli savante l'homme de l'homme de l'homme de rebondissement boya topesi mpe na biso alexi ya mamoto l'homme de bayebi nga baplan bambote ebele tobosani te euh, amina overdose lili bato tu balela biso kua sylvia mabanga na sylvia mabanga wa grâce ya bravo Yvette maman sociale talaka na ngai talaka na biso décembre yango ebana ya chef Alexis ya mamoto l'homme de badinga ba plan pembe na mutu wana eloko papa moto apesa biso tobwaka yango wana boye boye ba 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 amoni vraiment mapasa mapasa ah kale ah te aba collègue maman vivre vraiment nde Eh, mo itala na. C'est bon la tête. Kitoko, merci beaucoup Yache. Bon, ça c'est déjà signe kuna na réalisation de comment qu'il nation des na fin. Ezalaki fallait ka toya oluka yo tosolola mpo omoni kinga kati biso tolingaka koyoka information na balabala te tolaka soki toyoki fo toya koluka le concerné totuna omoni sikoyo na bato oyo mosusu bacomprenaki te Qu'est-ce qui s'est passé entre yo na ndeko na yo Ernest Tumba yo moko éclaircir bato non eza boye eza boye eza boye en tout cas ya oyo nga na oloba na bino bato bayebi bino bozalaka bien tokabwani na mosala mais na famille tokabwana te si si euh, donc bogarde vraiment kindeko wana bopesa aval na banguna te eloko mabe ya te eloko mabe ya te ndeko na nga merci mpona conseil Eh, ata kosilisi te mais na kati yo mwa moke eloko ya mabe eza te entre biso po omoni biso soki tobandi kosala ba querelle wana ekozala soni mpe na nuna ya bafamille comprendre po ngai Nde naza awa boye, nakolongola makolo na ngai epa père ya batumbale. Navandi, nameli, nalie, toseki na ye mpo ye alela bablague fort, ye asekisaka fort. Donc toseki na ye, bapeti na biso ya, ya mikie, ozo comprendre, mare aza wana, donc wana famille ndako na ngai nakolia funa, nandimi te, bon nayebi te, nandimi te, mais akobenga balobake kuna so ayekoyamba ye te, ameka moko te, père ayoke te, père ayoke te ndenge moko mpe ye mpe soki ngai nalobi ke te papa tumba nani ba François tumba awa ayaka te, bani père aloba tika na bajapon pamba wana, c'est mon fils, ozo comprendre. Donc makambo na biso wana etali bango te, ozo comprendre, eza mpe na ekomi nango mpe na niveau wana te, ya nango mpe loo te, tozosala mpe baémission te sur base ya makambo wana. Eza lokola oui, aza ndeko, azalaki, toza na ye, tozalaki na ye, yango wana il faut otuna quand même mwa ba voilà, po tomoni absence na ye, po toye awa na siège, donc c'est tout à fait normal. Et puis ce qui est grave, tomoni na bajo tous te, tomoni bango te, basise tomoni bango te, donc c'est que okena akena ba mpona basoda. Donc bon, ezalaka bongo, ozomona apeti na biso batoussaint baza lelo oyo, okosutuka mpe alongo kuna ye boye, ozo comprendre, mais force wana ta mosusu ya makila, comprendre, ezalaka kaka, omoni, ezalaka kaka, elekaka kaka. Ata nga nalobi ndenge nini ke naza grand frère vie ya Toussaint, mais ya makila boye elekaka, c'est tout à fait normal, il faut azala na keba keba mpe omona mpe Toussaint ye boye, nakomona ngo mpe e keba atindi asala likambo. Kasi na minute wana bomona mwa bareserve. Yoyi moko boye po omonaki makila ndenge akotika makila na ye ayabu wana, eza logique na ndenge ya loi ya nature. Donc yango wana, donc c'est ma famille. Merci beaucoup na bandeko tu bozalaki wana mpona kolanda biso, et merci beaucoup na Yannick Makiadi, multimillionnaire njilois, merci na ndenge oza branché, Clave Maleba, grand jogo, et ya nanga Arlette Matoko de London, merci beaucoup ndenge oza branché, scotché ya kolanda biso. Bana Sidaf, bientôt toya déjà Afrique d'ici, et puis so tolongwe toya Luanda po baproduction vraiment eza bien assuré. Et yache on dirait faut tokabwana na yo, nga nalingi otala caméra na bandeko balingaka yo, oyo bamonaka yo na bibwa, nayebi ke babengaka yo mpe bapesaka yo mwa félicitation na courage. Lelo yache aza su na bibwa te, ozonga déjà baplace tolingaka. Ok. Ozala na mwa liloba kaka te ya reconnaissance na bandeko. Ouais, merci vraiment. Nayebi ke nasali yango na baémission mo ebele, mais lokola kinga kati mpe à travers émission oyo, bandeko ntango balandaki wana, donc merci na bino mpe. Ntango mosusu na idée wana osalaki ke okita ti kuna, yango mpe nde epusaki ke bandeko mosusu batala. Omoni, bato nyonso teka nde batalaka basite nyonso, ozomona. Donc bafan, baabonné ya nani, ya Naomi Barcelone, batalaki, basoutenaki ye hache. Donc merci vraiment, nakosesaka jamais kopesa bino bamerci mpona acte oyo nyonso bosalaki, et surtout bato ebele basungaki nga, bato oyo natangaka bakombo te, bato oyo nayeba mpe te. Et voilà, donc merci na bino, Nzambe alola azongisela bino ebele po ebele. Même bavie mosusu balobaki ke te, yo ozala vie wana te, yo faut bima boye, otalaka kuna na couleur naza kodégage. Donc eyebena mwa faux faux ya faux, omona menaki elongi ya problème na ndenge ablaki te, mais kolo asali ngolu, garantie ekangami kiti, toza yango sikoyo na ndenge ya ville koto, tomona kaka ke makambo nyonso atotuni, tomoniki mo changement. Yacha aza mayele, tokokoma afanda no yo moko. Kovanda nga moko eza naza moto ya bato, et puis motema nango, atako bato bakoma kolobela nga mingimingi sur yango ke omoni kovanda na bato likolo, kovanda na bato, bato ebele balingi yo te, bato ebele basali boye te, mais tellement ke nana motema moko nalinga komona te motu, surtout azanga esika ovanda. Ozomona oyo toza na lien moko boye, toza na relation moko boye carrément. Soki namoni ke conviction ya kati nanga su neti bana, ekoza mpe ntango mosusu mibale misato ya boye bakemba place ya kovanda, oyebi kaka vie yango ndenge yana. Donc Otala nini? Natali ah, natala bato to natala problème moko ekoya te, tosunga kaka. Eh, ntango mosusu yango mpe eza bamambo oyo nkolo eh, akotelaka nga. Ntango mosusu nake église te, mais à partir ya bato wana nkolo asali bamakambo mosusu, mpo omoni makambo ngai na vivraki kuna na parke, bato bakendela yango prison eza ya lokuta, eza ya solo, bakendela yango nanu bato bakota, bagrand prêtre mpe oyo ngai nakopusana te, bakotela yango, mais ngai nazwa libaku wana nakota te. Ozalaka Nzambe nde aépargnaki par rapport ya babienfait moko boye oyo osala bato. Ntango mosusu atouche kaki mito mitema bato baede nga à partir ya makambo nasala nini asalaka. Ntango tolamoka na ntongo boye, mwa 100 franc eza nango ya ndeni tokei ya odame. Et voilà, Yache, merci beaucoup na ndenge odisposaki ta na yo ya kosolola na biso. Et mot de la fin, efika quelques dédicaces ya bandeko balandi biso. Ouais, mot de la fin ya émission oyo eza na bandeli merci na bafan nyonso, merci bato nyonso bozotungisa nga te. Barcelone, Barcelone azotia na bafilme te, mutu ne ye. Donc mutu ne nalobi mbamona émission, donc mutu ne ye nga na répondaki bino eza par rapport à casting, eza kaka te ke lokolo na Barcelone na mutu na ngai fo kaka nde ezala bon, mais batelemi te bongo bafilme ebelebele bongo kaka casting. Bon, quelque part nakomomona il faut napesa bango raison. Ah, sikoyo il faut napesa bango raison. Donc na chaîne ya ye moko yango nalobi yango mpe, donc mais nayebi ke okosala ayoki boye. Déjà boss ayoki, et puis na film oyo tozobanda ya nini, ya temps de la fin, déjà bomona Yash aza déjà wana, ekomi nango déjà. Yango wana kua, yango wana nga nakomisi yo message na bino ozobengabenga nga trop, nalobi yango mbala moko en gros pour que tout le monde azwa réponse na ye. Merci na bandeko nyonso bolandi. Yash azali, aza wana toujours, groupe Congo Art eza au grand complet, ezotravaille. Yo motu oza na mposa ya tosala na yo mosala cop, ntango lobi cop, cop eza kaka boulot oyo, benga nga na plus 243 89 56 18 665, plus 243 89 56 18 665. Napesi mbote na le patron, lui c'est le patron du café Onassis de Liège, Cointi Cointongosa. Ah, merci na bahéros, merci mon patron Kwenda Vutuka wana na ndenge système, hein? Check check. Donc merci mon boss, le patron Adolphe Kitoko Onassis. Mbote ebele na le président Pedro Muntu, mobali ya mama Nifa na kati ya Ville Fontaine, association main dans la main, tosimbango toujours na Ville Fontaine, tosimbango. E mbote ebele na Magi Kabangu, ba bonne guérison na yo. Donc bonne guérison na yo, Nkolo aza na contrôle ya nyonso, okobika. Magi Kabangu, Kabangu ya bamagi. Mbote ebele na Ani Ngangwele, Ani Ngangwele, Ngangwele ya baani kambelanga toujours Bruxelles wana, ye ndeko ya Rachel Mokako, Rachel Mokako, Mokako ya barachel, kambela ngai Paris wana. Mbote ebele na bino. Nabosani nani? Alexis ya Mamoto, l'homme de bayibinga baplan sukaina ya bavietnam, Petrus na yolo yelemi. Donc na oplerejek, hein, Vietnam na oplerejek. Donc bato Liongo, Toulouse na yolo, baoyoka mpela mpena ke Petrus aoplerejek. Donc mbote ebele na ye. Et puis naoshite na nani? Mama Elodi Mamengi, mwasi ya papa Charles bakimbangiste, ofumu Kimbango aloba bakozala badisciple na ye selon prophétie na kati ya France. Bokanga yango, bozalakazala wana, eh? Donc mbote ebele na bino, je pense na suki wana. Merci beaucoup Yache, merci beaucoup na bandeko tout bozalaki wana mpona kolanda ngai na Yache. Ambiance oyo totie e biso ana kinga kati, tofingaka te, tolobaka kaka vérité. E vérité yango wana boyoki na monoko ya Yache. Entre ye na ndeko na ye Ernest Tumba bana problème te. Bato tu boluka botia bana problème, en tout cas botika po ekosala vraiment bien te. Merci beaucoup na mon boss RK Muchanga Champions League, et puis Naomi Barcelone, maman na barque na confiance na fidélité. Oyo bopesa mwana na bino asalaka mosala kitoko. Merci na baboni na biso nyonso ya Naomi Barcelone. Bocontinue toujours kosabonner massivement. Et mbote ebele na mama Titi Kifwani, mwasi ya papa Blaise Deli Makiadi. Bambote yango wana lipasa mama Mimi Swamila Suarez. Depuis les États-Unis, namoni Dorcas Ngemi, Dorcas Ngemi, bambote no yango wana mon vieux Jancy Mandara à Trocadéro, Jancy Mandara à Trocadéro depuis Paris. Bambote no yango wana, bambote ebele na mama Fifi Lukula, ndeko ya bato ya mama Annie, bambote no yango wana ebele. Nabosani, excusez nga, nabosani kopesa merci na grand prêtre mère wana. Soki Belgique ezwa valeur epa bamama nyonso baza kuna, eza à partir ya mama na biso Mami Kardashian Massa, nzambe ya bamama nyonso na Belgique, précisement na Liège. Mami Kardashian Massa, ye mama ba immeuble ya na ba immeuble na kina wana ndenge ya nateki me nateki. En tout cas mère biso tokotisa ngo kaka. En tout cas mama ba immeuble wana mpe tozwa ata moko, esa biso vraiment bien. Et mbote ebele na boza tellement ebele trop, bolingaka Lalu e Lalu mpe alingaka bino. E nakobosana ndeti nana yango boza te, mais ebele ebele napesi mbote. Sœur na ngai lelo kobosani nake, sœur na ngai Mete ya Ngunda, leki ya boss, aza boss na kati ya Londres. Ma sœur Mete ya Ngunda, suka sœur naza wana, hein? Merci beaucoup Ginny Limbondo, mwana Herman Kasongo, napesi ye bambote ebele. Napesi bambote na Marquis de Killer, aolanda mpe biso bacomédien. Ah, Marquis. Marquis. Marquis de Killer, donc mobali mwa pembe, star mwa Canada, hein? Star mo boye atindela moninga ne star lar, merci po ekomaki. Marquis de Killer, en tout cas bambote yango na Jonathan Ngana, Jonathan Ngana, bambote no yango wana. Babi boza tellement ebele, tolingaka bino, bino bolingaka biso. Na baoyo natangi, na baoyo natangi te, nga na portaka bino na cœur. Mama Elonga, bambote yango wana. Papa Albert Kalombo, pasteur Enok Kalombo depuis Brazzaville, bambote. Nga na bino tomonani na mikolo ekoya. Merci beaucoup. Ouais, président, dosi totema na biso, totema na biso. Moi mpe Jimmy Limbondo, donc Jimmy Limbondo, oh, azalaki Jimmy Limbondo. Bonjour papa. Yango. Jimmy okimi répétition, okimi répétition. Nakima répétition wapi? Nazalaki na palais. Bon, nafandi mpe trop na palais. Bon, nasonga prési Congo Art. Congo Art. Congo Art eza talent, je dis vision, talaka vision. Après c'est un comment on arrête nakamoni mpe émission toyalokela problème Barcelone. Eza mabe te, toyebi yo pa Herman Kasongo, président Herman, topesi bambote place oyali. Eza mabe te. Esika nini na moto tuna esa mabe nde? Esa mabe ndenge ndenge ayekola. Oh te, bo Kasongo nanu moto ya baproblème, moto ya baproblème te. Soyez les bienvenus na Congo Art. Naye te dabosi. Te, non, tosololi te. Omoni ti nabengi ye, nabiki aye visite, so mambo alobi awa, nga mpe nayebaki yango. Donc nayoki nde fo tosola, nayeba sikoyo idée eza nini. Yo nde moto okopose question, idée eza nini? Idée eza nini? Oye Congo Art, oye koremplacer, oye kozwa poste te Ernest, c'est tout. Ernest aliki ye Limbondo, Ernest makosa Limbondo ya Soudan. Soki makambo oyo Limbondo bakota kokenda mabe, ngai fo nasolani na prise, nasolo na pe. Yawe Mabanza na Istanbul, Yawe Mabanza na Istanbul, yo mo omoni Limbondo. Yawe Mabanza, Nzambe Istanbul, Limbondo yo aye koluka mosala na ye. Bon, biso tobwaki eloka bafleur Congo Art yango oyo groupe esalaka bato nakoseka bandimi na ye. Na tosololi te, tokosola te, tokosola. Moi eloko mo otuni awa, olobi ke Herman Kasongo soki ayoki, soki amoni yango eza mabe te. Tokosola te, toyeba soki ezaki eyaka lisusu kuna te. Déjà problème eya te, la porte est grandement ouverte. Yango milobela po président Fasha tolinga. Soki ezaki azali kuna eke ayeboya ke wana nde ke papa ata yo moko wana omoni teke soki Herman asiliki, akozala na raison na ye. Kasongo wetu. Malgré malgré. Naza na pale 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 na kipale ofanda mpe batie eh bien te oyo eza polo na biso ofanda nzoto elemba nini répétition moni esalaka me kongo ara pale bayebaki jimi limondo aye nkechi yeyo oye nkechi yeyo kongo ara oyo elano limbondo lipasa yebyo oyo nkechi comprendre ka boulot na kati ya kongo ara mwa bato balanda yo mwa badédicace esalaka Blandine Lelo or blanc pousse original na Londres or ta capite ma maman chérie na kati Ottawa mon président Erwan Kasongo ba père ba mbote ebele soda no oyo aza na ye minute oyo natie na motu na Congo art nazongisa mwa nzoto nano ezalaka NSZ international ya ba 10 l'air ekozonga ozongi no suka Herman l'air Congo ekozonga soki président abizonga awa nalongwe awa nakoti nanu te namonaki yango namonaki yango pa fabricas de héritier plata ngo anglais kaka amoni wata sali mama so merci beaucoup les amis Jenny merci beaucoup merci beaucoup et Yaché merci beaucoup voilà. pour continuer boulot na bino merci beaucoup beaucoup Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur.